la vérité, surtout le bac à tous à accepter la bande à facilement. Tout est battu à bac vraiment qu'on s'abonner la chaîne facilement. Mais ce bas au s'abonner en tout cas, à aura volonté d'amener. N'est-ce pas qui merci, merci, merci. Ma solace et vraiment une chaîne par excellence présentée par votre mon bol à votre homme, le serviteur Et puis à part ça, donc les motivateurs dont aux alias, toujours tout m'a reçu là tout m'a reçu à recadrer ma campe et au cabou la moitié baïde et aux aiguilles tout alors a merci encore une fois de plus

alors jai compris une chose tellement euh, quboka aebakamentalité djà na mental nabiso bato cikeaka mingi tmaebeleals je vois aujo'i combiennoussomes u-être ba tantq'un peuple e une génération uêebayango moni nga nameka osaleffort eutêena le passé na gaya vie aiabiête pourvoirovisionner ntur tout est vraiment au linguage à la à la succès il faut être avoir la barrière aussi dans a les passé nayo et puis voyez qu'on recadre yango la présente nayo pose au futur moi bien alors c'est ce que moi je fais aujourd'hui et puis je veux pas le faire seul je veux le faire avec les gens peut-être qui facilement on rend cet esprit là euh, ouvert

basari entraîneur missionnaire pour dire bas macambo azu kolobawana mais déjà bany ko engager déjà que non tout haut le local là bas bas bimisaga bas ligne bas bimana bas la maman me belle belle pour la macamounetie à propos tenue haut yo tout les surtout les robes bas outils ko publiés moi lundi ko héritier irrité watana ba outils ko ça là bas macambo haut déjà bany a définir moi l'affaire bas bana on a moi l'absolu il a fait l'absolu mon power n'a pas à partie privée nalingikala na meka mo kotia antre guiema naza ya fere te na bato oyo bo bomona nga naloba mpo na fere basepelisaka bino te bomonaakende na motu a fere etali bino na bato oyo bo bomonaakenda o nazalaka contre fere nazalaka pour fale etali bino

Je ne suis pas hypocrite, je dis les choses comme elles sont. Donc, je vais dire ceci. Qu'on a la Zoba, le rôle à Ken. vous y a un travail la Zoba, vous le savez. Mais, on va expliquer bien ce que c'est qu'a fait à la Zoba. A ta Zoba. Mais, battons-nous, on va tout Zoba. Je vais vous l'expliquer aujourd'hui. Ken, c'est un Zoba. Manique c'est un vrai Zoba. Petit Ming, le n'y a Zoba. Mac Zoba. Sankara de Kunta, Zoba. Et je vais le démontrer aujourd'hui. C'est moi qui l'ai dit. Pourquoi

wana bana na bango basoraya na badaida bakoli ensemble vivalité musikale ekokaki kozala mei bazalaki bato akofingana te komi lelo badefot banzoto na bana bakomi koexpose sikoyo zoba ya ken ngami na zolo bango sala ngase kenga ken sere na yo angele moswayeli tuna wana sere na nga tozala naawe ndeko nao kokoa rafat tozala na bango a

nga iola asalangakuupasi bino bato y bokumisana nano avan nazukenangaka dej mission mamo yango bato bokumisana manike bo ie de johnmanike de john nzele mona azaka une femme ya star na biso unconde la musiqe congolaise na kombo ya mtuababia ma kaondi femmebaondi pa emmegal obo balégaliza mazalaki moto abotinde bana andme par respect mamike ntan masala bamaamwana bana ye bafanda baprese babia ba sant anderi alors ngai nacomprendre ekongole nos somme mouvais naloba yango nini bamisisien so bamesalabamabe na bango totebacronifot oyo biso tozali tomesalabamabe na biso bino bolandaka biso te bino sikoy bozaka bameloma ndeme come bokoa bafanatiqe bolongolaki bomoto bakoa bafanatiqe tan toba baverite bomaki tooba mabe muto bakowa manike bino bato o bokumisaka ta mususu ye manike po afinga mponafali bokokangisel ata mbongo te bolukele businesgemamatala baanayobatalabata baprese babia bazka paske mamabango nzelemakauka vraite azkende afinga batu t obalekee nabien bokangiseliembongo

bokamati a bozwi mwana ya héritier ana mwana ya héritier asali bino nini so mwana probleme na tata naye bokende kosala makambo na tata naye bozwi mwana ya bato bokezwalilongi mo eza kopie neti kamwa resemblance na mwana ya bato bobimisi ye wana mpo bozwa nini tala komi ekongoli komi bet zoba momo a bato baabetamasolo ango mwana fere dafina

namoo ka mikolo leti na ti omona carin mokonzi eloo moboye komaosalana mikolo ya ba facebook ozongisi libala moko boye ya mutu moo ekabanaki mpo mwasi akosolka probleme akobota eloko wana quadmeme napresaki yango biloko toango bezw yango fo tozala relevant ata ngali naloba boy bato moss bamonaga po naloba mo me yaga na, mou na, na, na brit andela parcke namesanakoloba boye mais nafingaa te moa jexplique des hose

réalité à vie j'ai perdu la licence nanga il licence nanga mais a perdu la licence nanga je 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 pas une voiture avec moi mais quand il arrive peut-être aller je sors comme toute personne bon mon ami coufiter dans l'obaka bad pour mon ami mobile est signé aux années ywana bandeiro nanga si en France Allemagne Hollande Belgique Australie bah master tour est ce que vous avez l'États-Unis Canada le monde a bota l'angaboben anga yenso il n'a pas malabino na motuwa bino rien de spécial

Pensez-vous vraiment Naïb Sab ne le ko alors na ni nga la se gabe se bétte comprendre té parlo ko mi sa bo ka ti niveau a comprendre que non tout na nga ba question nga pété raison que ça nous ko ba même question allez voir allez y voir pourquoi que ni pourquoi petit ming le nya ma pourquoi ma niqué ba li na ko finga ma kasi bongo ba za ba très impoli bongo po ba vue et cetera ma wonna que ni péna sale émission na yé mo film mo na film bi li supo mo na émission na mo mouto yé mo tu na ba question na kati émission nga

je vais parler de porteparolepacee ntroje ngandu blaamoakpaceue so de porte parole sakara dekunta afingaka bana seleyo ceso de porteparole bino pe na niveau babokomako baporte parole afali po fandi pene oza expliquer batu omoni ke mvuandu tapeconoza skiver omvuandu aza na cnkvatir tue te me vatir botalango bo mona mapetit monano atao babenge locution iza ti ata babengecommen diraije comment diraije ta bamongo ezo échappe nga lisusu nga vona fana na angleterre anglaise ebele prononciation prononciation ya bien te prononciation bien a anglais prononciation donc prononciation en français alors moi je voudrais bien voir des gens qui peuvent défendre tout te faire et est confier des gens un peu intelligents hein? une personne intelligente petit on sait les premières vidéos tant je pense que c'est la première émission

meapembea mabikae nabosani te miramwandamiramwanda manzonzo manzolioxser nanga naleli mboti na minango wana bosani te kopesa mbote na berviveangu wana mpenza bervivengu mboti pe sans oublier